Vérité côté l'ango anglais mon côté. Vérité bimisa on a ba côté nyos. Bolingo batu bakanza après ça malamu fait quelqu'un na côté libala. Or bolingo ba bengela na komba libala bimisa pe ba dégâts mais bimisa après savoir que bota bani bimisa ba dégâts. Bolingo sole za linga muninga na vérité. Tant que ba congolais to linga na take ndeto na ba carte électeur. Ce qui na lingio na tali commune na on tali na quartier na province des eaux de Goya. Na lingo attaque Congo c'est un type tout ça bon moko. Yo kanga très bien. Pas si au Congo la zomona. Sur 100% ndenge sata tinda masumu. Na Congo c'est tout ça qui na bolingo ça ngeza la nefe kaka ya 20. 21 ya muta yo kinzala alambita côté muninga yi aibi. Yo ka bakozi. Mais 21 ngeza teke na park na kuto na barabara bitumbe bimande to mwana ba kuluna jamais. Bolingo loko les athées des eaux de Bimato. Bolingo loko les athées même na famille bokokana bilolo. Oya bongi avant abolinga oya bongi. Abongate azapembe na été. Nandanga bien quand on a schéma ko. Pour besoin de la l'église, besoin prier, besoin quand quoi nzamba sa kokisa tout. Et na part musu nzamba ko sala te ceux qui ont salité. Nzamba ko batela ngana ba accident. Makama molimo akokota soki na beli on ko minga manzamba. Courage sili maintenant que des copes des athées. Tant que nzamba tilinga tongo tipo ko na za bien. Santé ça normal. Nali ate boye ba kate soki na expliquer bino nzala ngaki. Nala ne tokoto na kitikola na baba ata na leki na chemise na ko beka na lala na kiti mutute ndanga très bien so place wana batu bayebi te na zozongela na pete bo pesa confiance na kolo mukili linga oyo za oko kokisa ba critère nyoso te batu ba linga yo oko za boboto tina sa olinga mindam kote msino boboto no ba yini yo kolo mukili sala biso kuta linga mandamu tile lo batu asala mitipa chaka edu so yo muto ozaka na tinga ba olingo na oyeba. Maintenant, ça comprend. Non, personne n'a piste clé. En 2022, Congo est verrouillé. On a l'ingé au PCF faire. On a l'ingé au éviter. Ko inate mais talent na musika. On le dit bien. Problème est ça boulot. Yo kanga très bien. Mikolo checking ya yo moko. Dans aux tambola sonde. Qui c'est comme le kola mvulo ebete bepsi balabala molati patala pembo. Zo bishota la mo. Soko kembang mbang ba kutona protocole de rum talibo manjo ngane pressé bepsi pa pantalon. Avant nyatata tala. Bamasa nyoso kinda kutala bango te melinga bango nyonso non te facile invité ça se comprend oh ba périmètre ya facile so yo kinga challenge ko ina batute pour ko temiti finance mbepam c'est plein na batutu mais trier bato ko na bango ko pesa ka babala mo bimambote ko fana babala mo bango ba ka utala yo et alors moni boy faut y bati oh monique simbi boza nayi o simbi te makina mabeza pe pembe non mona to ti kantina pompe muninga chaki aya sisi makangi pompe ya boya yo chama mais vous avez rankinité mususu boso la katoti kantine tanga mona tonde jeu ya chia a remplacer alobite mamboboto na efundi oyo kanisa ki apimi dala boko yo na vitesse ça comprendre non personne ba critère nzamba pesi biso ba son différent oke na pompe o tie bidon o tali ndenge ba fungoli pompe to ba ke bidon ba tie sika kaka na mato senti que bidon lingi to na mutasa pembeni akanga est-ce que tali bidon so akotonde biminde ndenge nini bidon ezanga guitare mo ebiriti mende ndenge nini makamna oloba kala o 2022 na otia bino facile na yina muto pesa muninga faute na place obiso tuto ba fautif elo na zomona partout te yanga na yebona bongo na mutembe conduite nange kipona ni yo ngati batutu baleka miyebi bandumba bota bana tata ne sengona bango kota na famille no mwana makamba mona soka sala yibongo tenda kufaka kala eteli mabe kala
na pesa ba piste clé au moins demi fende soko lengi ba yondo bi fautif et simba te yangani ba changa kucha ngambo na bige na forçaka na suki awa na kimela wapi est-ce que équipe nyonso kendaka championnat ça na poste na l'échec to forcer par l'équipe na makati tozo pola to sala nini boniko c'est qui est-ce que on se comprend très bien on a eu bisa ba vérité sérieux yango moni ngana zaka na faute te wolona na unga ngamo kolonga na zomema ngeske na zokende na defisa na ninga po kanga kilo so mselanga nga mama mabe na toloba mabe musu na zo sala ne simona ngate difficulté à vie tenga pante mabe na bino boseka ka sapato soke tenga mi bobololi sapato utaka na magasin sika molati ndali ngama makolo sapato tenga mimba mbangu boniko conjoncture pays dala so comprendre nga so comprendre omoninga okowola nonga na kolinga tena zanga kubunga ngamuko na force kubunga mekongo kutinga na pante na via difficulté oyo oh sakane konzo te libu mwanzala kotambola moyi na kobombe konzo ndengeni na malewa shero sakana na pimela ngapo na bombela ngasiko na kolesa na nani koma na bombeli ngame na boko lesa ngana na kobomba ngalo lobby ne bobo te ya te hein sak lobby mama na mi privé fufu pona kobomba mbongo na somba soki nini lobby maintenant on comme sanga lobby soki na liete boté ya mabe tala na loba na facile nga tous les catégories à vie na mona ngo normal ozango zanga te to kozanga biso tino ba patron besoin moko lala la muka lobby ala na mbeto alix na quartier kito nala na quartier fo likole to koto komilo lobby ala ta bilamba vini ngaka chemise tombola tant na leto bimina babale ko yeba na tembi to bombi banzo zoto ata mwana $100 ngaka $5 cop na bomba na poste jina muke na tuti seke banki yango yo na so nsayo uke mbangu tro tala ko brûler beta pa vite nga na senga ko yate na ba no vérité président bi yo mamse kutanga mo na kanisa na senga kuto chebiso na dai pona longa difficulté oyo na ba na yo difficulté à vie le ki fimbu na passe difficulté à vie le ki fimbu ba beto fimbu sa motif kotika na ba pota so ba sengo pardon limbisa mbango fio me mango tiliwa na ba ajo ozobi ma les chèques qui partout faut tina ote petit mo kan ngindio saka boyewe mama namona makaba torti moral na longwa makolo ati gar santa pona beta ko pa 5000 fois makolo mais na osonga bena kuta na petit mo so ba 21 ans a misi $20 ba changer ba mino bo zaka $10 bo so tsanga 10 na makamba ko sala mama na tasko nga 5000 na zwela ngo wapi on dirait mtasia indépendance makolo tigar aller de tout na boko matata bis pour 5 ça soke longwe rotation à romi et kepembe na robeb sa rominde ndengeni tala romi beba peut-être ça comprendre na robela pe ko senga na kokende wapi boniko na pesa ba piste clé tala il faut kota na ba calcul na makanisa bato na yina bate yo ba jija bato na zolo ba no nzambe na ngate na kotika la ko juger mutu te na ko expliquer ka bato ba longo na difficulté to sa biso to simba boya molambi ametaka biloko mingi na moto era kabola ka basani ko makambise ko maka muke pour finga kolombongo nzo kande mo kabola zaki bimeka bungsi mapapu na mekongo mais quand on peut bouquer le quoi rotation arbitre tellement va les gamba la moka simba pas quoi pesa mususu on peut faire 5 balles bon tere bebi to bale ne tala na webi sa yo kanga na batala on a loba ko ni mangate mikolo na Congo o bozo kanisela yango te o bo mona pa mane simbi Congo est-ce que elike ba nyongwa mike si ça comme valeur makasi ko le gambonga pika zana ba na quartier à 800 700 aussi la valeur makasi mais zana nyongwa $500 ate sali 3 jours futité même na l'état ba ko melo mondo te pesa na crise ko la ko sa ko fu ba ko futa mais où meni makasi so ba nyonga Congo bozo tala Congo na makamba minene to ko ba manka poser la Congo te gouvernement bonga bango ba sala boy to ko tika la ko tourner na coin to ko bima ba fautif na ba famille basi ba ko bala te pomso to sangi mbongo po to teli gouvernement donc gouvernement na ba distraction na makamba so même abiso tika ba ke Congo ils ont kufa pour en français na anglais je te dis Congo to simutu malamu nano na lo bango pole na congolais de sang muko to ko sa mutu malamu ata tanga ke so ka sa mutema munene ba tutu ba ko sepela Maman, quand c'est la Congo, c'est un dame, on dirait que tu as les bêtes qui va dindi, on a côté bébé tité. Non, le manayo, RDC, et tu vas y catch. Puis à quoi couti bayaya, et ça, en foutu maté.
église baweli kobenga nga mfutima mpo batrie bato basenga bango mbongo. Or rien kozanga ya Congo eza pays kende kopi na kotonda okoforce makasi te, kende kopi na nzala na kozanga okosa makambo esalaka te. Yango moni Congo babiso bilumu tala kuna asalaki boye akoki te abimi na oyo boye mbwa abimi na ye mobali ana akomi pede akomi difficulté kana ka eza na baniveau sérieux komini na komini eza na makambo epesaka loyenge vanda na bandali zala piaka chaine neti nga okosimba kisi okebi te kana loyenge po fete leka chaque jour bika toyutaka te yana bakomi miso kofanda boye ata fete eza toza à l'aise fanda bakomi soko bakimbatieke na kati okolenga fete na nini na nanga à l'aise nazuki ya kolia na lali na bini natali banzete okoa nature te inga na lali mais fanda bakomi lokoa balemba babiska babari tokaka chaque jour zala piaka osa bafarfoli. C'est que Pasteur John, ma fille, c'est que on a raison. Maman, na yokanga bien. Bana faute pour batosi nzambete na nzoto pesa bango bazo me mona lifelo mbango nikola précis. Deuxième cas, bana na privilège neti démocratie. Omena muki, mutu mutana démocratie ya vie. Maboma nyoso na mona bango na jisha nani. Utalingate e bebela kiye na habité. Likamoke leka kiye, babotele mobali to mwasi. Soucier le qui Nicolas Pierre quelqu'un mec à l'automatique. Il y aura tous les maboma de balokota na foule on a pas tu pas passer ba critère que maboma nyoso ba belle ça qui bikile koka que miso ko ça bikile mais liboma ça famille na bangote et rembourser il faut. On peut se ba conseil. Na vie dans positif. Pas si mon côté à mukile dominer esprit na yo. Linga yo ko le kanyos ozanga ba wolola garder ban. Difficulté c'est ko la embouteillage. Ate umeli et aussi là. Ate mo na embouteillage ko banda 20h. 10 euros elle est salate presque au tika la peau polele na tout ça comprendre ngam na je bisayo délai ya passe elengi sakangate ngam na challenger la passe na leka na ba kwata ya université coup dur mais Dieu est bon oya wolola a wolola oya seka a seka oya monanga bien bien lelo résultat bimi na lo bakani ba difficulté monsieur ko oya ponza mba cheki tina famille ayeba nani ko peso valeur tina ko zanga les qui n'ont propre, juste au 5 ticket à 500. Le biscuit zongzité, tinde la ngamai, sera un ango di malé qui wa. Ebi Congo. Yana ma famille mususu. Ba oya yo propre, ba komo tongo na nzela on dirait mutu moka komi di banda famille. Pour la difficulté. Na lo bano polele. Quartier muso fandi, ba komo la chemi sa pondire maso na bango ya sika yonde bandi aka. Or bino tu bata biyo. Congo. Yomo ninga na confiance na ngamo ko koleka tout. Donc moral nanga et l'équipe même baboto babotanga pour papa ko botona maman bako pese be foko ça kufi bango bako que les balio na famille nzo kama et tindeli na bango pa na oya mabe na mona ba mama uki ko pa ya ndo beta maboko kwa sama matanga mama nini bolonga na tala mona fili benga bongi nous so comparer biso na ye au moins tibini bozala kaka bolela nga fufu kaka na susi oyo kama kama mama lo bakate na sepesa mama okenda voyage mbarakata okenda côté Tanzanie simbagité Zamba ko kabelo age pousse no bi mukolo me kote mbonga komisa kwa mwana mukezo senga na ndamo yo kama kabelo Zamba ko tiko mwana muke ma pesa opicha mikolo etalinga te na beta ka calcul cimetière ya kamingi pona bampaka me ba petit bakenda fa bakoko batika na ndamo ce qui fait tout est possible na banga ka tengese mona ka ande na lala nzala te nyokola nga tong mumba na nzala me 19h20 21h solo kuteka na badi ma na pile journée na umela kimi na lali à l'aise na kolota ba ndote sengo prolongation pesinga championnat. Na peut-être ça comprendre. Faut y vie. Ouais Zambo. Quand on a espoir fait vivre. Et simba te positif. Na lenga raté na zaka mbamba. Ngaso na mi pesi faute c'est que na bololé. Pour na tela na bato ba o ba lekinga na lula ka bango ba koti cimetière. Mutune tinga na famille, na quartier, na l'état, na tocha pays kaka. Na zaka na carte électeur moko ba fraudeur. Oh. Na oye bisayo. Ngamo na Congo na za kwa neti inaperçu. Omoninga bokolu katangwa na bino soka bungi ke bolukanga po pia ke lekana na kochanga ka kota kya kufata ko kufa bolelo alekisi ko sisa bafufao awe bisayo yo konta de aboy na pesa ba pise clé tala ombo kate me ba na sekina ngako kola na ngai zalo kwa chambre era ba pina bi bamba me comme si camion voyage banga yo koko ndima Camille Zokene Muke recevoir la talipine. Azongi. Yoka chauffeur. Ndeni toko koma toke. Gande na pole. Muke recevoir la talipine. Toko koma. Toke na comme tu peux voyage. Biso ba oyo. Na lo bano polele. Ya moninga. De lo kwa sike za pa na ngate.
lelo kwa sikaka merci Seigneur nga moko siko na ndenge na ça na créer nganga na tala pays te batumba Congo baita bakalinga yangani ça comprendre yo kanga bien soko lingo sala laisse na vie c'est pela na ozo sala linga makambo zo sala na ba pesa confiance on est vérité c'est ka ça fait ça na 4 vanta ko lula kabilula lula oyo okota na ba danger batu mingi bakabifi bakoti mabela avant dikola pression ko lula moki oratala na makokinza mapesa memango akumotala baninga bazoki ndenge nini ba meme pe bakoti na kati tala nazoba na yo biloko bandi ko lamba ne bandete lokotaki ba sachete pour monter pela wana trop kata makuita minene te nazoba polele so yo kinga na pesa chim wana droit te nandeni pasta ponga mona moni passe pour na pesa moto oya pelisi na za avantage oya soko tala biloko ko za yo seto bandi ko lamba nzela moko donc dundela ko bananga te poto lambi lokato cheke konzi ona sungone na ba papier na ko pelisa mais biloko ngana yebite na ko kuto na dernier mi-temps okulu bafufu mando yesu kwa maboko likwiti so ko kata na ndota la degré na yo soki eleki mingi akoloba ke lokoso oyo tika mpona azomona part na ngesa te ebela bato bakabi fi anyokwami te para bato kote euta azala te ake kota na loyenge neti abima lider bakoti mabele avant na wapesa conseil sérieux kokufa te opriaka te mpo tya motu na mabele efo nzambe agreye tozalaka ya nzambe ata toza pa satan bateyaka na église nini le 25 décembre na le premier bokeba satan bomaka bato mingi ebele bakendaki bar kindumba balangwe na bakufaki mutu te baza na kota sa ya satan satan aluki bato me bato baza na ngambo na koki koboma bango te seke baza ya nani ye okoyeba paster bino mpe boteya biso boye tozoya tokende église mabe tokende bar boteyi biso boya na église mais na église yango makambo ekomoleka oyo toyebi mikolo makambo ekomoleka bapaster bavideo ebima yebisa biso wana na pesi na kati ona na rakusi kaka wana eza problème te problème eza nini yango na toloba baposa mokili etangi na bateyi soki bayebaki nzambe na ndenge bayelaki banga bazala bongo te vi ya concurrence vi ya ngai naleki ye ngai nde na biso yo satan alola azaka malamu eloko boma satan orgueil donc monaki aleki baninga na lokumu nyonso bapesaki ye basala nzambe etalaka bango bien baza différent bateyaka su bible te moto akota lola bakóma na makambo ebele ya minene omoni ngai moto amati likolo etumbelo oroteya bato babongola mitemo bandi omoni nga naza na otan kutu bino bobongi avant te ngai na depuis 4 ans nazali ya moto ya mbongo ngai depuis nzambe ayebaki nga ozobimisa nzambe lokola ninga makasi koleka ta baabraham boniko lomutu fo oyebaka mama na bano polele mwana na ye asomi kuta asalaki ye moko lokola adam natunaka nde akota alola toli fe wana etalinga te comprendre nga très bien yokaka na ye so babiso basekret ebela basala nzambe oyo nzambe alokota bango basala makambo minene misusu bakufa babola ye moko apermeta na misu atiki bazwa mbongo koma mateya lelo ekomika soki église oza piaka osambelaka mabe église alelo soki oza pauvre soki fe nzambe ayebi yo te naoloba no polele bateyi bapebisi église bateyi basui ye église oume na église opambolamaka te oza na lisuma soki bajeune okotaka mabe te omoni mabonda te bapesaka yo opesaka mabe ngai naza mokolo na bongi te me soki ebiminga pembe naforsaka fi limite nange soki ya 5 000 na ye église napesa mabonza 1000 francs ozopesanga fote na nini oteyanga mateya église aza lokola hôpital nafuta mbongo te bokobengana nga te boboya kopesa nga kisima botikanga nalata na balabala couleur ya hôpital mais église ya lelo ekoma parti pris oyeba na kote owuti te lata kitoko kitaka na jeep bazoselo bandaka yaka kokoti audience na lipapa molai eleka so lipapa ekateloka na porte entrée yo foleka na chaudière yo oza na mikumba ebele fo badelivre yo ozotuna yani tomwende akana yo eza sérieux bando opesa baprogramme agene ondire kilaki nini yo fosala 4 jours lala tolo na se kolala ta na etoko te kana yo eza sérieux balukaka mingi mpo na nini comment bokomisa église parti pris bandimi bakoprie comment bokoti badivision na bafamille ya bato oyo aza na mbongo bopekisi ye bokoti ye mingi apesa na église apimela bango bakolisa ye mpo nini bango bana etadama mabe naoloba na yo lelo ngai nataka biloko te bafrai paster baza mais so kwene bafaux pour okokanga famille nyonso mama eloko ebomaka bino pressé molambi ya malongo kotala nzungu te sola biloko ka kosentir ke oyo mpenza sola bepiso nde noki na zolo efandi mpenza na sebe yana biloko moso olie te sola pambe tuti na zolo santike biloko so na meki kozala na gwanga eloko amanga ya mobeso nayeba oliko biso nyonso naopesa bapise clé frère église obunga te lelo bapase tuka mbongo non
oyo abengi yo na mosala ayebi ndenge akopangola yo oyebi église ebele kende piaka na soni ya kokende range oyo bapesaka mabonza te azokolola bino na église omonako koto bolingi ba 500 francs trop na yo mokolo boye kaka mbongo nazoloba na yo jamais église koma bapanie nango oyo ya ba $1000 panie ya ba $100 wana kutu na boyi te mais problème ezaka boye nde botyaka bato soni te église eza lokola fulu eboyaka te fulu ayamba papier ayamba sachet eutaki food market eutaki na market soki bobengaka nini ezala nya mwana basombaki na pampers baye kotika eza fulu aboyaka te lelo baeglise komi lokola bacérémonie ya bamosiki oyo bayaka bango kota na kuti na église modération nyonso yo awa eza place balangwi te mais molango ayebi bo te aya change kota na mini awa place bandumba te ayebo te aya change mateyo wana esila bato baye na église baa na mposa bachange paster azoluka nde lokumu na emata lokola ministre oyo tomonaka na batv omonaka tv te tala information tala batv soki sasa tuna bato baleka na tv abimisaka français nde babetele maboko ata tune na lingala korépondre na lingala te aomona kwasala répondre na lingala on dirait caché ne baby tu vois moi je suis baventurier en majuscule on a consulté nayebi bango bamama nescro koleka te bato basi bacommissionnaire ya ndako congolais na kati ya congo oyo bafrançais makasi koleka lingala batalo bien outi wapi kasi bokoti bamfiltre bakoya te ndenge nini mama Congo elali likola biloko soloba balingi lokumu sa fondation libanda linga soko tika na plateau pesa ka mbote sango nini nota sango te lokola mundele balingi français koleka na mundele babolole alingi alakisa batitre na esa nalo bano polele bamonela basi boye bembela français sambo okobota bana bakomba Romaric Hubert Rodriguez Ideri Sakolia anotel sana ba promesse si so mo mobala lekana ba français tu ne ka likomisa bambelo gros mo suki comme ka tokotala bane kaka putain de merde de couillon wana yoka maman bay nanga sentelo ozoli ate mekana ko mentelo ko souffrir yo osila matama lokwa pinati belesi saka na mboko yebe intimidation na français na mboko na yo bisa yo bate intimidation azana kamia ki zaka ma papa abamba papier justice yo ka ba gros mo rush ka chef le chef rush zo kam on a bongo na ko filtré boy on dit aventurier ba gros ma cour du soir mboko matabis boko discuter ça na raison lo baka na lingala so comme ta français ya tana lokuta ba pese raison même chauffeur abisoka ana raison na pe na parlement on fait ma non yebisa na yebi mboko yo ta non yebisa so yo kinga bien oh trafic de fiance maman na boya français ngo peso tcha ba pays kaka français de bomi Congo so lingala ezeka na kiswahili na kiyaka nde Congo simba français so yebi français atali ko balexina TV ba lobité ba latika muta bandika bonsoir non asa escroc ba on va ça na yebi sa yo o pasteur yo voyager que banda lo bani na mama nga ba français te galinga na nga interprète oh donc ça na mutata ya mpani mutu daza iko na comme interprète o lobi na lingala yo ya lo a répondre kuna ba songi kotonga na ye mo pasteur songa boy même ko ganga na match to koti match bebi e koti nga soko ganga te po bi e koti na monoko ni faut expliquer ngeza wo on comprend ma caméra c'est aussi bon parce que nati exemple mama koti na peya ba tu faut yoka bi e koti na anglais ngana ganga na lingala ba ko wola nga terrain mo bi me filtre te faut ye mama caméra c'est qui pas songa boy dit ah c'est qui to ko lika kuna oh je te dis devant Dieu tu es bon RDC ça qui to ma belle congolais ba yebi balé mais bien placement te wana batu batanga mingi ça va comprendre fie ça wapi biso sko ba voyou to yebi balé te mais bien placement ya moto tche babi na tanga te bololé mais tu twamina sachez na poko zoso tala ba kaza masangi ma libanda po ba kamia masangi so mais tala pays na TV balobani pays na misala te ba baro masangi sila bana ba somba ba challenger so za courage ko vivre ko ça na poto mais ba congolais minene na ba kapa politique moi nazoko kate enfutema locage bakangi biso trop photo ke remaniement pona ko bimisa yo ke ndolukela ko pina ba compagnie ko karate pona ko ke meeting ezanga tina na ke to uti wapi bolole o uti ni bo ta génie ko changer ba mami ki de folie mboko na lo bana yo
ebele bakie cimetière pressé likolo ya bilela lela Congo eza bien soko ebi koluka na ndenge nzambe apesi collectif kotalaka mosala ozosala te talaka nini ezobisanga na mosala soko olandi mosala kopona okotiola makisasa mobili même chez bino bakoyi na yo namona bato basala misala pamba même famille bakamwa mais famille kako babetaka tolo na bato batangaka batiolaka yango bakoma kolia mbongo moto na tilo babetela yango tolo naoloba nopolele olengana mapasa kutu bayaka nzela moko bakokana ebilongi bakufaka nzela moko ata so bakufi banzela moko cercueil moko foyeba deloko to mapasa so tole fotolo ta ndoto moko kotaki libumu moko foyeba eloko bomi bino distraction yango moninga franc mai 2022 na février natali kitalatala age ezoke nosuka wa musobeke pembe naoloba nopolele so moninga na seki ya ndambo 80% nga moko concentration nakotaka réunion nakoma kota réunion michopo misisa mis tout réunion nga moko na butu bino bolali nga nakoti réunion parlement nga moko eza ndenge nini komo ozobonga te na ajo ezoboyo nga moko réunion yoko michopo oliesaka biso mabe yango totambusa ko musika te bomelaka mai te yoko ba réunion bongo mai ya pamba na érosion nga bikyo makolo olingi makolo mingi yango tolembaka fa na mataka bisi tozana mbo tokolia ni soto ngaza na réunion yanga moko ngai mama kota réunion na mi kota réunion débat pendo kile siko mi six manzaka ngana saka na problème te tukena ka maniki 500 fois pamba balongoli na base na tuni mutu abina raisonnaka mingi po damaka mukie ya bien raisonner belo mama ngamo na kota réunion bandana franc ngamoninga alewa koma bidalia tonganso batela santé lobi pour l'hôpital te soko liaka bien kobelaka mingi te naloba na yo et puis pourquoi babola bazaka na mbongo te mais bakufaka na retard par rapport à patron baleka mbongo bakufaka avant eloko wana fo te ya bato mobola azaka na physique ya nzoto nzambe apesa makolo otambolaka mingi ebimaka mabe mpo ozonyokwama mais eza mama na physique koleka ta marche de santé mpo ozotia nzoto application landanga bien bandinasi oyo tozalaka ntongo oliaki moke na poko ti 21 andinasi ventrale oyo ekoma lokwa technique omonaka te misala soda mpo ozala na ndinasi na guerre yango donc naolobana makama mike babola baumela omona papa ya koko ba 85 ans 90 ans 100 ans azaka mais patron via lix mutuka kolia bien tout epesaka bagrese mo bambongo batia na banque résumé ebele ekotisaka bastress etiaka bango na danger yango moni parfois les malheurs bon neti nga bakopimela nga nyonso me baumisa nga na mpo makoko wana pile moki ke bapesa nga bonheur bato betelanga maboko na ba 55 yo na dendi tala bato ebele babomi nzoto na kosomba mpo bapesa raison na bato yasomba bandako oyo alalela te babeba motu na makolo te bakoma koteka bango okendango bakoto na vie lima bolole ya raison bawolola yo mpo ozwi te mais ozala na raison mpo bato kozala na bango na pembe na moki ozosala babakitanga moto azalaki awa naloba nopolele nga ata na sombi ndako te so natikeli bana ata fete esika kofutere na mwasi kobala soni olenga nde bokomi bino omoni 2022 tati nanga zala à l'aise omipesaka foti te je te dis devant abala va te zala namona mabala bazokumisaka na bala tala mwasi na libala mbanga lokwa kami etutani yo landisa misiri dongo misiri pondu ngai mwasi akoma na langage koleka ta nyoka ato tuti te kofiotele moko ngai nde ekota mingi na monoko aliaka boulie te tani mabala mosusu mpo bamela ata sucre mpo mwasi amela ata sucre fotina bonane naloba nopolele kombele basi bakota mabala bakoma lokwa bambwa bakangela na ndako mbwa kutu bafungolaki ata 0 heure atumi na lopango omona mwasi akenda libala bule soki abiatie nzungu na moto fungolo tala ondia kolamba ya bana mike ipapwa soso misisi ekweyaki pembeni alambi mosuni tala naoloba na yo so bapaya bayede okoka bango te wana libala naoloba na yo wana libala merci beaucoup Pasteur John l'idée ya pete ozalaki wana ebele mpona olanda Pasteur John apesi biso l'idée na ye ya pete oyo motu nyonso azalaki oyo azolanda Ivet Chanel TV biso Pasteur John soki okoki kopesa mbote to za eloba suka ya émission ya kende chaque suka ndenge ezala nalika bango mateya ndenge ezaka linga nzambe courage taleki yo te kobanga nano ezopesa faute toya biso so ndenge toya
bosabone na chaîne na biso Yvette Chanel TV, bosabone massivement. Moi te la bino fort. Eric Manzaka, Oumela, Papa Emmanuel Miyuna, Batika yo. Marco Loko mobala blessé, pilier. Batutu bazar, bambote belé. Na pesi mabilili de Zagina. Tcheke Oumela, na pesi Tcheke Lomboto, Batika yo. Base. Ah, tu l'as pété. Zamba Pambola bino numéro de la piste 243 84 75 18 112. Zamba Pambola. Numéro nanga piste 243 84 75 18 112. Merci. Oh, merci. Oyoki pasteur John apesi biso lite ya Petero Lutenga oyoki mosalaki wana ebenge oyoki lite ya na bino bosalela mo eza te soki oyoki pasteur John azoloba bino boseka kaka te bosalela mo bosalela mateya oyo azoteya napesi merci mpe babote na bami toujours na mama Yvette napesi babote sukasuka napesi mama Anichai mama Yvette Mfungula kitatani vova vova bosana otele grand jogo vova babote na yo na bato nyonso oyo balandaka na bosaki mo pardon aetike longo napesi babote lelo toyebi mwa oyo nyonso eza ya yo baaniversaire na yo tokokontinue kaka kofiete mwa oyo mwa bamome eza ya yo tieke libandi talaka yo na bosani yo mpe anniversaire tozela ya yo bagros bisou le 25 mars 25 tozela anniversaire tieke baza simaka na bomoni baimage ya bien tieke na bengaki libandi atalo tala kaka donc baoyo nyonso balandaka toza wana ebele bokommente sepinela uma naza wana mpona bino bato nyonso boza boposa bokoma commentaire okoya bye bye. Nabosani yo te mère Kati Maïka Thompson na kati États-Unis nabosani yo te bagros bisou na yo toujours Yvette Chanel TV. Vous abonnez massivement, toujours pour la bye.